Clique ya ba combattants moko baza minoritaire mosusu baza ebele baza majorite baza mingi bon na benga bango ba combattants bien instruits ba intellectuels bango baza na besoin ya changement baza na besoin makambo oyo esila baza na besoin ya dialogue comme mpe drole na ngai etaka ambassadeur ya mpe na bino nameka mpe kosolola na bango na vende mpe na solo na bango ozomona banso baza na ba idee mwa milela bi ah ekalo bozalaka wapi mpo mboka eza ya biso mamilela oza congolais makambo mosusu bovandaka libanda te fo boya kosolola kata mboka na bino mpo lelo culture ezokufa mamilela bajournaliste problème mamilela eza na bamosusu babangaka koloba aye na kisasa quelques artistes bakende solola mpe na baresponsable oyo bakombata baza na poto parce que c'est pas tout le monde aza na idée mabe. Kala te awa toza na cohesion nationale il faut quand même toluka mpe solution ezala mpona makambo mamilela so mpenza bacontacte bango mpo mamilela omoni eza quelques-uns ya bato toyebani na bango tobiso na batelefone bakozala mpe na courage mamilela ezala te abata mpo asala émission na Werrason politicien aya alobi non ya rien ya rien mais akalati perruque akei na hotel abimi meno or il faut toluka solution na makambo esila ministre conseil ya pdg na na poto Amatie vieux tango akiti ake na toilette alati perruque ake na cote mpo amonaka eza ye te mais oya alongoli perruque aza ne pas l'aise mais comment mamila biso toza na droit ya kokende na balabala succès ya quartier eh, mais non entre nous toboyi te il faut heure moko moto azala libre ko amilela moto misien fo azala libre mpo lelo oyo ndire tozoyeba su valeur ya bamisien te baluka solution ezala yango rapidement tokodefendre couleur ya mboka mpo lelo mpe tokoboya mboka te Vraiment. So makambo ya bien ezali to accepter que makambo ya bien mpe ezali. Yango na lancer appel na tous les Congolais oyo aza na poto. Oyo aza na besoin koya Kisasa. Aza na besoin koya pona kopesa ba idée ya bien pona mboka. Aza le bienvenu. Ya koya mboka na ye aza à l'aise. Oyo mpe awa aza na besoin kokende poto. Ayebaki tokendaki etaki ambassadeur de la paix. Makambo eza à l'aise azala na inquiétude moko te po nous sommes des Congolais. Merci.